Euh, non, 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 laisse ça, laisse ça, laisse ça. Viens. Euh, maman nous a... À la maison, hein À la maison. Eh, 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 bon. Pourquoi Non, je commence par toi. Quoi Quoi Eh, eh, Pourquoi Tais-toi Je suis ton bébé, moi. C'est mon mari. Parce que ton mari. Je suis ton mari. Oui. D'accord Mais à partir de maintenant, ça prend fin. Qu'est-ce que je fais Mauvaise femme. Yo, Yaka. Zeme Zawad. Chérie, bébé. Papa, tika mwana pardon. Mwana azobela. Septième. Azobela. Donc toi, tu es en bonne santé. Toi, tu es en bonne santé. Bébé, Tu es en bonne pardon. santé. Richard. Commence par les bijoux. Mais nasali oni Richard. C'est moi qui ai acheté ça. Oui, je sais. N'est-ce pas Oui. Dis-moi. Richard nini? Bazemi. Nakosoka. Bazemi oyo baza nango ya nani? Nopeza zemi. Bango. J'ai déjà tout appris. Richard. C'est quoi Yaka Wayo Richard, Richard, Richard. So osala mabe esalanga tika bana pardon. Nasala yo. Nasala mabe. Esalanga Banda tika kolongola bana. ba bijoux nanga. Longola. Bijoux, bracelets, nyonso, ba lunettes, tout ça, ça coûte de l'argent. Commence par ça. Richard. Et tu restes là, tu n'entres pas dans ma maison, tu vas partir de chez moi. Là, opesanga maintenant. là. cadeau anniversaire nanga moma. Tais-toi, anniversaire J'ai maudit cet anniversaire Restitue-moi tout. Je les ai achetés avec l'argent des massieurs. Tu comprends Non, attends. Richard nalongola Je vuma suis, solo. je suis un imbécile de t'avoir accepté, toi et tes filles, tes enfants, dont le papa est Richard. responsable Richard. la ferme. Ce que tu as à faire, c'est de me restituer les bijoux. Septième, restitue les bijoux. Le métier m'a tout dit. Mes enfants ont été... Non, pas mes enfants. Tes enfants, avec leur papa, ont été violés Richard. et engrossés. Tu m'as caché ça, ma fille Tu veux me pousser à dire que Koboko la mwana moto mosusu eza mabe Non, Eza c'est- mabe te. c'est vous qui êtes mauvaise. Septième longwa nsima na nga longwa. Pardon, Longwa. chérie. Pesa nga ba bijoux, pesa obimela eloko te. Chérie. Pesa ngai. Pesa. Parce que mona ngai. Eh, bayebisa papa na bino, yebisa papa na bino. Papa na bino. pardon. Papa na bino. Pardon. Septième. Papa. Le pardon de l'enfant me fait pitié. Mais le tien. Mais gonfle Tema, tema, tema. Ah, tema Non, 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 sortez, sortez Richard. Sortez Soana papa na yo. Sortez de chez moi Pardon Richard. Je ne vais plus vous voir Tu me caches que mes enfants ont été violés et engrossés Pour quel intérêt Pour quelle fin Sors de chez moi, sors Ma, allez-vous-en Richard, nasengo pardon. Non, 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 non. Likama, pardon, Joël. Nasengo pardon Non, mon mari. allez. Prenez la Nosanga boye vraiment na libala boye. Bokende. Soki na bana wapi mwana aza na Na- hôpital akela mwana atukisa Non, na tu selo. connais la grâce de l'air, papa. Pardon s'il te plaît, Tu comprends-moi. connais la grâce de l'air, papa. Richard! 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 Oh! Richard! eh! Ah, Richard, bébé nanga, bébé nzoka bini mpo kotikaka libanda. Ye papa za. Eh, leki nango oyaka na esengo papa ni. Ye na na esengo makasi. Papa za. Papa oci okota kasi kasi na kati ya ndako. Ana ndako. Na kati ya ndako. Mama, eh, Papa. Papa yaka na kovanda te papa. So moi mwa mwasi na koti na esengo papa yaka na. nalingaka bongo te Papa. Eh, na yo mpe fufu wana depuis kala Oh, papa na tindi otia fongo kala mingi te na obelisa ngo ndeni papa. lamba noki nalobi lamba noki Papa tika na mambo ya fufu papa. Eh, mambo ya vie eza na awa papa na ngai. Eh, Nzambe. makambo ya vie Papa. Papa nga mwana wa mwasi nde naza boye. Papa nzambe ya malamu. Nakutana garçon moko boye. Auta poto amemaka bato na poto. Papa aza bien, aza vraiment sérieux. Donc nde eza bongo aomema bato na poto. Donc nde eza boye bino nde botumbola nga. Nakangama na chambre, nasala misala te papa. Facebook yango yango kasi eboteli nga facebook makambo. nde moto oyebani na bato nyonso oyebani moto na whatsapp na, na, na soki na nini na facebook. Oyebani na bato nyonso. Papa yango nde makambo te papa. Yango balobi ba negligeaka mutu na vie te papa. Mwa mobali wana ndima ye te ke ye mutu vraiment relation ekokoba boye. Mwa mobali nini? Garçon yango wana Bosco wana tosolana ne na Facebook aza vraiment serieux aa na poto papa. Zela omona numero ne papa na na ba Tika WhatsApp. makambo ya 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 lokuta wana ozoloba. Papa makambo ya lokuta pwani papa na ngai na okoso pona zua nini papa kotika nga te nga mwana wa mwasi papa so otiki nga Eh, ozangi. Sikoyo natika yo te. Papa tobonga ti. Papa moni ndenge oke ende olingo oteka katikati ya lopango olingo oke. Nalobi naboyi te. Tika makambo wana. Eh, papa. Tika makambo wana. Papa yo makambo nyonso ozwaka aventure ya ba bebe. Yaya, boya na Sikoyo ozobenga ye papa. papa. Poni makambo nyonso olingaka ko néglige Ozobenga ye pwasani. Papa. Garçon aza sérieux a bien. Papa, ndenge aza boye azoya dans dans quelques jours, dans deux semaines. Ya garçon oyo tosolani na Facebook a bien. Donc aza deja ami na nga. Nde eza boye dans deux semaines aoya awa. Aosala nga ba visa makambo tout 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 c'est bon déjà yaya. Aza vraiment non kosa te. Sikoyo naoyebisa papa papa Oza na alingi te. logique de so. Yo makambo ya Facebook yo masolo ya Facebook oyoka nango te. Eh. Donc Facebook oyebi te kaka ye ebele bakoma ba escroc bakoma ko escroquer Lobela bato ya ye. Facebook. Donc yo Lobela ndenge ye. oza oye na makambo ya Facebook azoya ah, donc dans 3 jours azoya. naoyebisa bino nayebi garçon na bien namona bapublication na ye Tika ba- abenga nga na numero ne fixe ya france toswane bien Yo wana ba numéro tongo ya France. Eza na numéro na ye. tu bomona yango ka loisir ma bomona kasi tala kasi ya kotala te numero na yango wana tala aza bien azela na france abenga mpe na direct na France. Est ce que maman mosusu mpena tozwa yango logique en réalité est ce que jo mpena oza sik sima na telefone nga na moni est ce que oza mpena sik jo akomema biso mpena na poto akomema mpena moto Pasanga au moins 4 personnes na poto wana na swana bango ke garçon na a vraiment sérieux Edouard aza vraiment oyebi biso nde sérieux toza ya père na minute oyo ota posi ya père ndenge aza donc ayebisi nga deya na lukeli hotel oyo akozala loge makambo tu deya c'est bon papa Azoya na point non sans noir. mentir te aoya Ah, a na na pointe point noire. noire awa dans deux jours deya aotia makolo donc na zela kati ya nanu pointe yo noire. bokotie na ye mpena bobeti mboka yebi soki eya akóma na point noir poni bondimela nga te Mais nga lelo so mpo na bongi Ngai yaya eza yoka. bien na bino bino so boza bien Te, ngai nalingi boye, nalingi boye. Avant ai avant ya aya nanu na ndako awa. papa eza nango problème te Songa beta Papa, akoya. Oh, azoya na point noire awa akoya aventurier étoile tomona nanu po Ya, nga ya. nde naza nga buka mona buka kwikila so namoni nandimi ke ya vrai eza réalité mpo namona po pape akoyebika nga nde naza nakobosana parisien te mpo navandi trop na eh, babiatika yo oyebi. obike toa na barelation na poto nga na na barelation na nga na poto mpe ba facebook bakenda deya basola deya naswala na bango bapasa ye moko apasa ngai bango toswala na bango donc nde eza bo aoya aoya yaya bozala na bino na donc yo kimia oza sire azoya dans deux jours akota Eh, ponton bino mamutu mpo na yo kaya azwa oke poto Yaya, nini yango boye? Nini? Yaya, nini lisusu yaya na ngai? Makambo yango esilaka te yaya. Leki na Eh, yaya na ngai. Ah. Leki na ngai na ngai nayebisi ye verité nayebi te soki satana moto amemaki ngai na erreur oyo nabomba nanu pour moi namonaki eza nango normal Verité nini yaya? Akepa docteur Njadi Letete ayebisi ye verité ya bana nyonso ke baviolaki bango. Hey! Yaya! Nina na ngai na minute nde nazoyebisa boye leki na ngai ya na yo na libanda na bana. Ta nyonso wana nayebisaka yo ke yo oyebisa semiki verité ya na nga olobi te sikoyo omoni kozanga koyoka soki oyokelaka nga nga moko kutu navandisa mama navandisi mama nayesi mama ayebisa papa verité mama aboyi Naboyaki te merveille bokokonaki ngai te. Autrement faire na minute oyo eza te nde naza mpe a naza nga moko semeki no mpe aza na ye te sikoyo na kosala nini yo lala libanda Te leki na ngai. sikoyo osala nini makambo babenda na su milai milai eza te oyo eza kaka tofinana na biso ka mpo semeki no Papa. Papa. Est-ce que kisa ntongo omeli? Namelaki. Mpo na esali messi alandela okisa ntongo papa. Il faut komela kisi biso na posa o récupérer noki mpo esala mpe biso bien ba dépense mosusu tosala tolimite yango mpo na kosala. Bon, ngai nabimi ti. Mais papa eloko osala elobi na butu nasepelaki nango te. Baopesa biloko olia ozoboyola bakisi. Ah, bonjour. Ndeni. Bien, papa. Bonjour. Bonjour. Seka. Papa. Oyo nani? Oui, papa. Obosani ngai mpona bando ya kuna ndako lere nyonso. Ah, Seka. Des oranges, papa. Ah, kamaradi ya mwasi na yo nani orange nalingaki mpe natuna mama mokinzo aza wapi naza komona Non, papa, tosolola yango après. Lokola nazobima nanu, tosolola yango après. Mais nga nalingi olia. Lokola Messi azoya aolamba biloko, papa, lia vraiment. Soki olia esala bien, hein? Bino boza koyeba guna nga te oyebi nga tata no nalingaka mwa mayebo ya bosanzi to mwa mpenza miyuka oyo ya biso ezalaka mwa bien bino boza kosala bavivre frai naza kokoka te. Ça va papa. Lokola Messi azoya bagu nyonso oyo oza nango mposa pesa Messi asala yango alamba yango très bien po po toza na mposa sante na vraiment. Kobima. Oui, naobima. Nous kotika esika moko. Wapi? Oui, baka ngai tokende. Ça va. Nga mpe naza pressé, nazosala ba courses moko. Tosali boyoki otiki nga nasisi ba courses, après nga mpe nakotika yo place olobi. Ok, accepté kasi. Pas de problème. Namoni Messi te. Bon, Messi abimi, akomi na coin A. Ah, azoya boye. Ça va, papa? Biso tokei retour. Okende malamu. Papa, nakei. Eh, biso na monoko ya mboka tolobaka kenda za mbote. Na bando yo otala yo. Ah, merci mama. Ça va papa. Okende malamu. Nazala bobo le Paris. Ah. Bosco le Paris yeyo. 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 Bosco le Paris yeyo. Bosco le Paris. Mwana poto. Mwana yeyo. Yeyo Bosco le Paris. Mwana Paris. Ah, Bosco le Paris. Mpe namonaka na telefone. Bosco le Paris. Poto na poto mikili ya ye. Mikili ya ye. Mikili pene ya ye. Naluka namonaka na telefone. Wow, like bato baoya kotonda ebele ebele. Bosco libaka loba kitoko. Mobala kitoko. Mobala pe. Ya pembe. Mobala pe. Ya mondefu lokwa ngai. Ah, osatira yango. Yeyo. Bosco le Paris. Nakokaka mpenza tourment bato te. Donc omoni biso bato tofandaka na poto tolingaka mpenza te ke bato bayeba te. Toza na kati ya mabele. Aloba na caresse. Esalinga soni fort. Esalinga soni mabe po bato baotyangaka baluka baotondatonda ebele awa tosala boye. Bosco le Paris. Ve, tanga mpe omola. Non, za kimia. Tosala boye. Tomata, amata yawa na flat. Yaka landa Bosco de Paris na flat. Na flat. Toza chez le royaume, c'est Chico Luango. C'est le royaume. Bosco le Paris. C'est le royaume. Fenanga. Je vis dans Savoie. Afe naluka nefa. Nakenda makolo makolo. Oh mwana poto afula atala te. Afula. Atala te. Afula. Oh Bosco. Oya ngai. Nazeleke Fukamela ye. Metino fukamela ye malembe. Olivier eloko nalinga yango te. Ah te. Zwa mwana poto. Zwa. Oza calme, oza calme. Bosco le Paris. Nga na kosala likambo moko te sans que oyo yango ezali parce que makambo ya Naomi jour wana nga bandaki mosala wana soki azala na kimia soki oye tomeka mpe kosolola yango nano parce que akutanaki na garçon wana oyo ayibaki ye mbongo bakutani na nzela na bar soki tobanda koleka wana bamonaki ye puis garçon akimaki bango ma bakangi ezalaki te. Ye mpenza omoni mutu mpenza bato bazalaki pembeni nana te ye kosembe kaka na nzoto boye bino mbele bokufa ne mpenza na se mpenza. Te bana basi mosusu mpe oza makasi. Ataki mwasi te motu natambolaki na ye pede tufi. Camarade na yo mamba camarade ezalaki ana te. Yango ngai nalingaki na dépose baplainte na bacommune. Oui. Parce que soki toza déjà baplainte soki basaisir ye donc eloko epesa mwa mpasi ngai nayebi mpe soki okozala na nkombo na ye photo na ye même compte na ye ya Facebook. Na Facebook tokozwa ye. Ah, tika. Foko aza moyibi jeune garçon wana. Même compte na ye tobanda osolola tozalaki ba amis na Facebook abloka nga na WhatsApp abloka. Soki oza ami na ye toyebakela ba Facebook batindaka ba photo ba Eza eza te problème eza problème te comme ça nga naswa na ami na ngai boss JM Isanga. Amonana kaka. Non parce que ye bango na ba recherche na baza makasi. Bango ba eza na Non yaya na ba recherche oza makasi. Problème ezala pa na yo oyebi ye te. Même komona ye yo otikali komona te. Tokodéplacer kaka tokodéposer kaka ba plainte ya inconnu. Jour tokokange kaka na maboko. Parce que yo kombo na omoni ya tour yo moto oyebi ngai eloko nde nayebi yango te. Nayebi kombo ne très bien. Kombo ne eza Bosco. Bosco Bumba même na sur Facebook ndo soigner na Bosco Bumba. Mais yaya, je vous assure, tellement tozaka awa. Na pire camarade na nga Jorsen ba tozaka ne trop. Na omoni na facilité. Ouais, ko se déranger na ngo. Yo za kimia. Même maman Frida Antono. Bango baza makasi na biloko. Soki okangi ya benga bato kanga ye na se. Okweyisi na se yo na ye kaka manzaka. Oka J'espère que ba courses nyonso oyo tosali oyo maboko ekotika ngai boye. J'espère que ça va. Ça va Chicago. Ye na sepeli kotambola no lelo. Ah bon? Nayebi te, nayebi te, namoni kaka neti heure epetaka heure nyonso. Totambola na biso kaka na yo. Oyo osepeli te? Ah non, nasepela te pourquoi? Nakasi nakoya nti osepeli te. Tala kaka orange des oranges bakomi leke na nde moko ko oza ami ya mwasi oyo nalingaka mingi ntango mosusu présence na yo ezosala nabosana makambo mosusu oyo oza ami na ye oyo oza wana nabosana makambo mosusu. Bon, Chicago, esika yango mpona yebisaki yo tokende ezalaki nde awa. Ye Chicago, ndenge ofanda baka bongo eza bien te. À chaque fois ozoloba makambo ya orange ye Chicago eza malamu te. Oza mobali kitoko, kotala oyo mwasi moto akoboya yo. Soki ozopasaka na orange heure nyonso, orange elako da koma na makambo mosusu azosala. Sikoyo balobandaka otelaka orange, luka mpe vino yaya. Omoni shaka boye esila mpe kaka na boye. Nabe na otiko te, ntina suka. Nalingi kaka ozala bien. Chicago, regarde moi. Hein, Chicago? Chica? Nga naza no awa makambo nyonso naoloba oyokanga te. Non, nazo raisonner kaka orange nde tondovanda na ye makambo nyonso oyo ozosala nga oyo ozoloba nazomona mpe orange yango mpe koloba na nga bongo yango wana me nazali awa. Chicago, ne t'en fais pas, naza mpona yo. Orange kutu la mosusu asalaki yo makambo oyo kutu la mosusu osepeli yango te, mais oyo nga na osala yo eleka ta na orange asalaki yo. Osepeli na place yango te? Ouais, eza vraiment classe. E nasepeli mpenza clim na bango ezosala bien. Makambo tout eza vraiment bien. Ba chambre Christian baotia ba drap kitoko. Oza à l'aise? Lobi nde mwa drap moko batiaki ezalaki mwa mais c'est bon. Barrange. Oh, point noir, hein. Tonomonana kaka na ba Facebook, ba publication na yo. Eh, mwana poto, tomonani mpenza so en face. Enfin, na réaliser promesse na nga. Ba garçon lokola yo bakoma mokie na mokili oyo. Mwana binake mobali mpenza na poto kaka bonga na ndima te. Obika ngai sango ba parents na nga na nakanisaki nano. Eza ndenge ya famille tobotama moto moko très logique. Donc tolingaka vraiment te koloba likambo osali te. Ozokisa surtout basi po mwasi so ozokisi eza loko omemi etumbu moko boye po mwasi biso nde tobotaka bino. Non, nalobaki na yo nakosepelisa yo e oyo nasali eza kaka po confirme ke maloba na ngai ezalaka ya moke te na mpe ya pamba te, ezalaka avec base e nakomi na point noir e namoni yango vraiment eza nango bien mais Mais nini? Tu vois, poto ezalaka différent. Komona komona boye eza mpena textuellement ndenge na omona na bafoto. Nabundana mpena bamona poto oya. Nasombi mpena liputa na nga mpena oyo super na bifo nasalisa yango mpena mpo nasepelisa yo mpenza. Kasi nayoka yango kaka na sango donc nalinga vraiment un jour so nakomi na France. Eza na France na Château Rouge yango. Eza na France lokola olingi ovanda na France donc esika bien ovanda eza na cité ya ba Zidane. Louis Zidane oyo akoma entraîneur ya oyo azalaka ex joueur wana aza voisin na biso voisin na biso lupango mama somba eh, Zidane sikoyo aza voisin lupango wana etutana na bango donc yo soki ovandi na kati ya lupango wana soki omati na mire ozomona Zidane ya solo ozomoni alive parce que biso toza omoni biso po tosala makambo ebele papa na biso aza moto oyo asala baaction ebele na monde asala baaction ebele na monde yo omona ba obama wana so bakoma na baétats-unis abima président c'est grâce à notre père nzambe nabeti libaku na miliki tomema oyo nani benzema soki benzema aza un grand moko tout fait nakolinga so nazongi poto fo nasala effort na ekipe oyo akomi wana oyo aza wana fo alongwa nazwa suspension ya 2 mois seki bazala na bango ya bavie ya pasi babalon na moto eyeka kofula bango azalaka portier azalaka portier na route de berlin route de berlin donc soki okomi na poto okoyeba biloko wana nyonso to biso tosala makambo ebele ya minene yango omoni ke ntina ye awa premièrement eza nanu mpo na yo ede eza bato mosusu ntango napubliaki publication nasalaki ya bientôt là je serai à point noir bato ebele bakomaki kosollicite nga oyo bayebaki na ngai e ministre ya budget aza mi na nga ya hollande aleli leli te lokola famille eza na point noir wana ndenge ozokende wana luka osalela ngai par tous les moyens famille eya awa na nini na hollande parce que t'inquiète eza occasion bien oyo yo mpe okutani na chance mbala moko na kati wana bavisa bapasseport ebimi soki okozala prête naza prête makasi omoni ngai nayebisaki yo ke na kofaire sentir yo koloka ozaka na poto nde eza boye nyonso naosala ya baeffort na ngai nyonso tu naozoluka dia mbongo tokende eloko moko esalanga mpasi moni papa papa maladi todepense ngai na ye na ngai mwasi kaka ye biso mibale tosungaka papa mpo papa azala bien donc abelaka avc donc nga moko nasungaki na mpasi yango nalingi so nake poto nazwa en charge ya papa na nga moko mamale oyebi mokili eza na kimotema mabe moko babumi susu nani natalaki na chaîne oyo baza kolakisa babumi bakati bato mabuku bakati mutu oyo loza kobenga bakuluna eza yango likambo ya boma te mpe likambo ya kuna tokutani na bana basi moko na mawa bazolela ibake baescroke bango mbongo ya lopango 130 dollars mpe nkombo yango bazotanga moto yango escroke bango so mpe bosi bosco moto yango aza mpe kaka nde ndoi mpe kaka ya mobali na ye mais mbongo oyo eh, mama oyo azalaki kokuya mama nani mama ba bosco mama na bosco ayelaki koloba awa kasi ezalaki kaka bamonta oyo oza koloba moyen te mare ti seko abeta lisolo wana esalanga mapasi to bafille wana totalaka na bango mapango baza baopeli na tata na mama donc monta na aloba wana bateka bateka lopango wana mpo basala nini mpo bavoyage moto ya liboso aya oluka ezalaka ngai temanga na ngai nalala na ngai didomaine te ngai ah didomaine bayekolaka yango eh? sikoyo baofelina na nde baza kotambola na baofele baza kokende na baofele baza kotambola tambola na baofelina yo oza komona yango malamu me aleki zela nanu ani da mwa mobali oyo boya na ye kaka boye na mbangu na reve na amone fou namona makambo yango ndenge ekende a bien te boya na lisolo awa onga benda beye bosa 30 000 bat sikoyo bobeta su masolo ke bareve bafille mosa 30 000 biso moko permanent na nzela nde totambola sekalito bonomenga ata ministre moko na mboka bokeloba kuna nga kota na patrouille na contrôle contrôle mboka ebeba bota makambo ya boye ndeni chimene soki batangi kaka nkombo ya, ya, ya nani bebe nani bebe bo yakanisi bosco oyo toza kotanga ya ye bobeboni botangela nalanga yo kasi ja bebo te bebe bakimangaka boye mpo na pomba banda pomba benda esaki nalinga yoka phrase ya bebo na moto obeta masolo mosusu eza ye te eza bos bosco kombo nde ekokani différence ani otanga illettré tout fait bosco na bos bosco différence ani nanu nalingaka mpe ndenge wana te boni ko après tout nde tozala nga naza mama balobi bien bos bosco na be bosco eza différent wana baza kobenga bos wana baza kobenga be bosco ekukani na nini bebe be virgule bebe bomona te elongwako eni nango na bino tobebana yo obebana nini obebana na efela kati oza kimia te na pale onimere atikanga héritage nini nango ngai vie bosco asala bakopa bamakambo wana te ti baoloba wana seke vie bosco mosusu. Ocomprendre? Yo ozwa bebo te, bebo fo ezala bebo. Dernière fois bobeta masolo ya bebo te, soki tozala bino meme mora bobeta masolo ya bebo te. Bato bakoya awa bafandi awa bamonaka yo na basura mabele na biloko ya bamabele na monoko ezi bongo te. Mwana ndeko na yo baya bayaki awa bazalaki mibale, Yannick Stefira le grand couturier na Aristote Kala mwana ntango ya ntongo bayawa bamoni yo te. Epuis oyebi makambo bana wana bayebisi ngai oyo nakendaki lufu oyo biloko etikali na agence ti sikoyo claire eza te mabele oyo nada moto akoki kolia mabele nada nada azolia mabele te yo mama mokolo mabele ekomeli yo lokola lipa olamuki na ntongo yo wana obrose mabele na gauche osala boye mabele na gauche tala yokaka soni Nazoyoka nde soi na monoko moye nabwakaka soi soi ata yango nazolia mabele zemi wana azotungisa ngai eh. Nazopekisa yo biloko wana epe eh, ya solo nazoyebisa tala biki rouge na age na yo okoki kowanga na zemi ya mama mokolo kwa ngai na age na yo mpe mama mokolo bokoki kozwa zemi te eza zemi ya menopause ezalaka eza basense ya nzoto ya moto sese mon organisme bongo lokola eye nakenda kolongola zemi nakokufa bakenda kosanga ngai césarienne nakokufa ata kwando kobenga koko papa e koko papa oyo ozala mandefu epuis zemi wana nayebi yango kobetela nga mpe lisusu makambo eh, tika na yo tika kowanga na kango te eh. ozowanga na eloko mare père babokilo bangi père andeni mare mare satan obende na kuti bino ya mare na sepeli nga mpe nalukaka yo nayokaka yo kaka na sango ye oyo moto tolukaki ye oyo ndenge akoti ye oyo ye akobima nde bongo te babokilo na yo bango yo mosa bosco te mare ya nini yango atrenise nga shebara bato mbongo apesi te yango nayolela nde alibenga boyebo oyo ya nini Père mon ami père pardon excusez benga benga oyeni. Tozala benga na yo ye. Bokilo. Fanda na yo, fanda na benga. Te benga na fanda ta trenise nga bisa nga pa benga mike. Baki fanda ba benga yo. Beba bebo. Ya ko fanda, ya ko fanda. Père nga na traîner te. Na longo to traîner te ya ko fanda to solola na yo. Père ndeni bochisa père benga esa shoko père na bokilo no chesa ba deza bondeni. Bebo. Bebo azoya. Bebo boskeni. Bebo azoya mama na yo. Ok. Apeka deja nini na bochesanga mpe nini na bilokotelo mpe nini na beta bino mabanga nini ani bochesa Nakoboma yo. Abozela nazonga bino boya oyo kaca yo simba esenga yo yoni ozela eyozela Nyama tu. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Tokosami mingi na minganga lokuta. Tala lelo na kati ya Brazzaville, centre Benes, Bijou Ngoyi solution. Aye kosilisa maladi nyonso oyo eza na loposo na biso lokola tache, bouton, nduta, tampo, akila faute. Ata ebeta yo ndenge nini, Bijou Ngoyi azopupola yango. Ata balesa yo poison, Bijou Ngoyi aza na anti poison. Olingi okoma kitoko, ongala, ongenga, kima mbangu epa Bijou Ngoyi solution. Ozwa lait de beauté na yo, gamme ya pomade, olingi ozwa ata ya malonga, libumu esila. Bijou Ngoyi solution na kati ya Brazzaville, bana Wendie, potopoto, Mongali, tala ngai, Rikuyu. Bijou Ngoyi solution aye mpo na maladi nyonso ya loposo na biso. Olingi ozwa biso, yaka mbangu na rue Chaba 37 Mongali, si avenue Bweta Mbongo. Benga biso na numero oyo 06 90 60 891 05 35 66 578. Benes fimbo ya mokolo. Mais nauti na ndako kuna nakuti portail ya kokanga ndako ya kokanga eza problème nini? Nauti kuna. Nauti kuna. Nada abengaka na telefone avosala makambo mosusu nada. Nasali nini papa? Ofandaka na ndako te, osali deux jours ozoya te. Tokomi na insécurité moko totale. Ekomi nafandi na ndako namona elongi ya rouge ekoti, elongi ya noir ekoti, nazoyeba lisusu te. Insécurité? Oui. Ya nini papa? Ah! Hein? Yo ozotuna oyebi makambo ya ndeko na yo Bosco te. Papa, finalement bolingi botia biso wapi na makambo ya Bosco na Ndega? Papa eza nini? Sikoyo tonotelengana kaka boye. Ngai nazali koloba heure nyonso nazoloba papa botika makambo eza bien te, botika makambo un jour ekoluka biso problème. Tala sikoyo nde tokomi vraiment papa. Hein? Tala nde tokomi. Et puis yaya na yo ce qui est plus grave, yaya na yo aza na Kinshasa te. Atiki ngai na mama na yo na yo na dépendance. Eh, je ne sais pas tobandela wapi totukisa wapi. Mbongo elingaki esunga vie na biso yango wana ekenda kaka boye. Papa ngai napekisaki bino makambo heure nyonso nazoloba bacomportement eza bien te, botika makambo na mama boyokaki te. Sikoyo mama aza wapi? Mama na yo, mama na yo azali abatami nano anatanda tolandela na makambo ya kokwa ndako ndenge tosilisa. E Nzambe, bateyaka mwana ndenge nini Seigneur? Nafandisi Bosco, nalobeli ye na monoko ya mboka. Bosco mapalaka molangi te, me mapala sopo e. Bosco ayoki nga te. Nafandisi Bosco, nalobeli yo na monoko ya mboka na yango oyoki te. Bon, nalobela yo na Tshiluba. Nalobeli Bosco na Tshiluba. Bosco kajiji kajiji kampui. Anga tusomba chakachikachi. Mburukutu mburukutu bukabushi. Mbukabushi kapumbuka jaziya. Na Tshiluba pe Bosco ayoki te. Nazongeli Bosco na kiyaka. Alobi Bosco. Amini madila lutu mama aminye. Adilanga Bosco mangwangu wele. Binya. Papa sikoyo oyebisa biso tokokende wapi? Awa outi kobima awa epai ya Player Artira. Eh, moninga no yeyo awa tokoma biso kaka mitelengano kaka boye na babalabala na bawenzi to nini yango papa? Eh, nada yo ozi mwana na ngai malgre oza na vi na yo ya kimbeyambeya mais oza mwana na ngai. Mwana yo oza na WhatsApp, oza na WhatsApp. Naza na WhatsApp. Bon, moto na moto adebrie en attendant tokokutana kaka na WhatsApp, topesani baadresse soki tozwi ndako ya sika tobengani na WhatsApp tokutani yaya. Ah! Malamu. Tobenga na WhatsApp. Natali santa ndega, natali ndega basusi ekoti na mote, natali Bosco basusi ekoti, natali nana te chérie. Yaya na nga, mwana mama na ngai, nga naza na ndako nandima ya na nga na te chérie. Bongo te mobali na nga, nayebi ke ya na nga aza na tort. Mema esi esopani. Hein? Yebisa nga, ezwi ndeko na yo, ese yo olinga obwaka ndeko na libanda? Nakoka na ngai te, mwana mama na ngai na olinga jamais ngai na olala na ndako yaya na ngai. Soki oyeba ngai mpo yaya na ngai abengisi ngai na Kinshasa awa. Eh? Yango esala oyeba ngai siko lelo moto abokoli nga, ngai nandima ya na ngai na bana bala te. Wana ngai na ondima ngo te. Seke c'est bon. Seke wana na ngai mpo ozobenga na nga. C'est bon, nayoki. Okuta ndako donc vite, ngai na ya na ngai toke nzela moko. Mpo ngai na olinga te ya na ngai nyo. Esa! Nekodi Maria! Yanga na yo e, toswani te o, tobundi te o, eloko te o, konimasa olingi nga te, motema mabe efutaka te. Est-ce que la constitution congolaise a prévu une loi pour la paternité mabe? Mon commandant Tito Nzuzi, yebisa. Yanga na yo, tozwani te o, tobundi te o, eloko te masta, okoma kokangela nga bakanda, nasala nini?